Salut, salut bashuki nyonso ya Volcanique TV. Eza ya bino na Nangombe, mwana Mongala, mwana Équateur, Mambenga. Donc na ye to nayaka boye, nayaka pamba te, nayaka seki. Likambo eza vraiment na terrain oyo ezopesa vraiment malili mpe pasi na nzoto, mpo makambo, soki omoni makambo ezokende mabe, il faut toloba. Lelo nayelikisi ya bokoko te, po pomba yakisi ya bokoko yeyo. Hémorroïde ekoki osupporte nga te. So oyoki voix na nga ekima yango moko, impuissance sexuelle etosaka tosaka, prostate kutu bebe mpa na nga mpona kataka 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 ye. Donc na kisi kaka so ameli, abaki, atongoli, azwi guérison mbala moko. Prostate eyebi nkombo Nana Bengazi. Nana nde motu oyo ayebi mpenza kisi ya prostate na ndenge elongobani. Kozanga kobota, mama azobota te, ya kozwa mwana na yo. Papa oyo azobwaka mopepe, ya kozwa mai no mokongo. Papa oyo roki elembi, ekomi potopoto, ekomi bui, ya kozwa kisi, ya kozwa pitofone molotov. Mwana mabe, 5 heures du temps, bupia masuba dragon, masuba ngando, alligator. Donc nyonso tu ezali awa epa mama Nana Volcanique TV. Zwa numero 0780 05 86 79. Eza ya bino na Nangombe, mwana Mongala, mwana Équateur, Mambenga, pomba na kati ya kisi ya bokoko. Lelo nayeli kisi ya bokoko te, mais nayeli video moko epesanga mpasi, malili na nzoto, kotala motu aza na kati ya baoxygène, bafandisi ye na kiti. Motu aza à l'agonie, bafandisi ye na kiti, basonde par-ci par-là, bafandisi ye na kiti. Bato oyo baza vraiment malade, baza gravement malade, oyo tomonaka ke non, soki oza kaka na palpitation awa na Poto, trois ambulance ese ye pakpakpakpakpa, baye kolokota, bazolengela, batie na kati ya nini, ya brancard wana, bakende, bakoti na kati ya ambulance mpe bakende na hôpital. Mais na kati ya Congo, eloko moko ezotambola, video moko etambola ya mama moko aza na kati ya salle d'urgence. Ifale bomona ndenge nini bafandisi ye na kiti mpe batie ye baoxygène par-ci par-là. Mwana ne ya mobali azofilme. Bozela nalakisa bino video yango, ezosanga malili na nzoto. Etake mama fondation Nana yeyo, nalingaka te bamama basouffrir parce que je suis orphelin de père et de mère. Donc tant que naomona mama boye, motema ezozoka. Mwana ne azalaka awa na Poto mpe azozonga na Congo mpo akende kotala mama na ye, mpo babi mama na ye aza entre la vie et la mort, bakangi ye na Lagos. Na olakisa bino video ndenge nini azali trouble. Mwana ne ya mobali azofilme. Botala mama ya biso ndenge nini bafandisi ye na kiti, batie ye bamai, basonde, baoxygène par-ci par-là mpo arespirer bien, parce que respiration eza mabe. Nakangi mpenza son. Pourquoi? Parce que batiaki nzembo ya Nzambe awa na video. Moyen natika nzembo wana ebeta te, parce que nzembo wana eza deya déclaré. Mais botala video oyo, ndenge mwana ne ya mobali afilme mama na ye aza gravement malade. Oyo nayebisa bino, aza gravement malade awa na Poto. Botala vraiment baappareil ya baoxygène eza par-ci par-là pembeni na ye. Mwana ne ya mobali mosusu ye wana. Or que na basala boye, famille ekoki kokɔta te, à part docteur na bainfirmier mpo bakɔta, mpo bapesa ye bakisi mosusu. Peut-être infection moko ekoki koya lisusu, ebakisami na maladi oyo mama aza nango. Mais bango bazoyeba te, batondisi famille na kati ya salle oyo maladi azali. Vraiment epesi mpasi. Botala mama ya biso ndenge afandi, azosouffrir. Mwana mobali moto azofilme, botala ye wana azofilme. Bozela bomona maladi mosusu aza kuna, afandi, azokoka te, mais alali kaka na kiti. Eza vraiment mpasi. Au secours, au secours na bafondation, au secours na ministre ya santé. Ministre ya santé ya Congo Kinshasa, oza wapi? Tala ndenge bamaladif, peuple na bino bazokufa kaka boye. Soki kombata atelemi, alobi oyo alobi, gouvernement tozobeta se te, tozotalela kaka gouvernement te, parce que biso tutu ya bacongolais batikelaka mosapi moko te asukola elongi. Il faut 4 e accompagne ye mpo elongi esukwama. Toyebi ke bakonzi ya mboka bazali, mais bravo na bafondation mpe na baassociation nyonso tu oyo esalaka mosala mpona koaider baorphelin, baveuve, bamalade boye. Bravo na bino nyonso tu, y compris na Fondation Nana, fondatrice ya Fondation Nana. Ye yo liboso na bino, nayebisaka bino, mama oza na mousse, oza na bilamba ya bana, bajouets ya bana, kobwaka te. Mama Volcanique azali. Zwa numero 07 80 05 86 79. Bengaka na WhatsApp wana, ezaka WhatsApp. Lelisa telefone partout nyonso tozali, na kwa nyonso tozali, tokoya kozwa eloko nyonso tokobenga biso, tozwa, parce que na babisika boye, na baka boye, tosengaka vraiment lisungi na gouvernement na biso, babimisa biso baconteneur na biso na prix ya malamu. Mpona nini? Topesa badon ya bamousse, ya bambetu na bahôpitaux ya boye. Vraiment, au secours na ministre ya Santé. Ministre ya Santé, ozosala nini? Beta ne fût-ce que sisi ata na bahôpitaux, kende otala bamaladif na yo, bapeuple no ndenge nini balali likolo ya bakiti na place balala likolo ya mbeto. Bana bebe bazwi bango, batie bango na bakiti ya plastique. Mama moko, naza na video moko, mama moko azobota, aboti na mabele mpe mwana azwi infection likolo ya 20 $, mpo batya mwasi na likolo ya mbeto abota malamu, mais aboti na mabele. Epesi vraiment mpasi mingi etake mama, parce que ngai aza mama ya bana ebele. Mama Volcanique TV, naza na Fondation Nana, eza na toujours mpona kotia maboko na baorphelin mpe baorphelin mpe na baveuve. Naye kobongisa Kongo te, mais naye kaka kobakisa en plus, parce que naza Congolaise ya makila, mama Congolaise, papa Congolais. Yango wana nalingi nalakisa bino video ya mwana mama oyo nde bakangi na Lagos. Bakangi pourquoi? Parce que balobi mokanda oyo aza nango eza ya ye te, tandis que azokende kotala mama na ye na hôpital. Mama na aza lagoni awa, eza na aéroport ya Lagos. Bakangi mwana mama na bozela bomona. Nakangi vraiment son. Pourquoi? Parce que eza na tia son. Nakangaki son parce que mwa nini, désordre ezalaki ya nosala désordre, opanza mpenza ordinateur. Peniel akosa na kosala désordre. Bato basalaka badésordre bazali vraiment. Ye wana azopanza mpe basoldat bakangaki ye, babeti ye na ndenge ekoki. Video ezali, bafoto ezali, parce que mwana liboso moto azofilmer. Naza na bavideo, aza na makila, avimbi par-ci par-là. Pourquoi? Parce que ndenge apanzaki ordinateur ya aéroport, mpo il fallait batikaki kotala mama na ye. Ayaki kutu na Lagos te, asali nde escale na bango basali na Lagos, après akokita Congo Braza. Bino boyebi keno na biso awa, ata mosusu abwakaki moyen akita direct na Kinshasa eza te. Yango wana akiti na Lagos, asala escale na ye, après azwa vol na ye, akita na Congo Brazzaville, Congo ya ngambu. Ye wana bakangi ye na badésordre ne azosala, balalisi ya mabele, azopumbupumbu, azosauter. Soki bolandi video ntina suka, bokoka ndenge aloba: "Ah, botika nga, mama na nga azokende na kokufa." Mais nakokata video yango. Pourquoi? Parce que video eza mwa molai mingi, eza deux video oyo batindeli nga. Wana eza na aéroport, mwana moto afilme de loin, mwana amibendaki, mwana ya liboso ya mobali. Vraiment, abanda koketa kaka mama ne, parce que mama ne aza lagoni. Moyen natia deuxième video eza te, parce que mpona heure, naza mama, il faut nake mosala. Na mbala nsima bokomona suite mpe fin ya ndenge nini ya mama oyo, malgré totie maboko na ndenge ya système kaka ndenge ezalaka. Merci beaucoup. Eza ya bino na Ngombe, mwana Mongala, mwana Équateur, Mambenga Pomba na kati ya kisi ya bokoko oyo bakombataka ye te, mwana, l'homme à la taille de Dieu, l'héritier du trône. Papa, kamata yo bizuko. Tozali vraiment, soki nabosani, nazopesa yo merci te chaque jour wana, naza mpenza ingrate vraiment. L'homme catalogue, merci beaucoup na nyonso ozosala. Merci beaucoup na le Flaviense oyo alingi te na nalela Kafa France. Ye wana le Flaviense, motu nyonso aza posa numero ya le Flaviense, abenga na kopesa ye. Alingaka kutu te motalela 10 000 $ epani eza nini, ayoka yango maboko mokusa. Merci beaucoup le Flaviense, merci beaucoup Ccco, mon tonton chéri, mon tonton privé, Nana Ngombe 10 fois ga. Oyo eza Nana Ngombe, mwana Mongala, mwana Équateur Mambenga. Yango eloko nayelaki vraiment nayebisa bino yango ya Desho Denar, mon cousin. Merci beaucoup na nyonso oyo osali mpo na nga. Merci beaucoup na bino nyonso tu, bashuker na nga nyonso, bashuker bébé chéri, bashuker âme, bashuker chéri, bashuker basemeki. E nalingi bino mingi. Bokamata ya bino babisous, batoma na ngai, bokamata ya bino babisous, bale révérend na ngai, bokamata ya bino babisous. Nalingi bino mingi, bozala malamu bisika nyonso to bozali. Vraiment, wana tokutani na mbala nsima, nakoya na eloko moko kolakisa bino. Dossier ya kwanga eza toujours en cours. Totikali leta nde moto azosala mosala na ye. Oyo nyonso to azoloba, nafingai bato basalaka bakwanga te. Naloba ye mpe te que non, bakwanga nyonso eza mabe. Nalobaki bopona bakwanga mpe nalobaki bien, nasombi yango mpa bamvuzi. Vraiment, Congolais mpe Congolaise oyo azopointer nga doigt, oyo azofinga na privé, na kokoma na banini, lolo efongwamela yo. Soki nga nana naoka mpasi te, butu wana nalalaki te. Omoi totambola na sa moi, moi eza énergie. Lolo ekutana na yo partout kozala. Merci beaucoup na yo moto ofinga nga, bafleurs ebele, longue vie na yo. Fingaka, continuaka ya kofinga, fingaka toujours, mais okoyeba nani oyo ozofinga, oyo aza liboso na yo. Oyo aza motu mosusu te, motu mosusu bafingaka ye te, motu mosusu bapointaka doigt te, mais okokutana na oyo yo ozoluka. Merci beaucoup, nalingi bino mingi. Na baoyo bozolinganga te, bozofinga, namemi bino toujours. Na baoyo balingi nga, bokamata bino babisous. Oyo la fille de Jésus, mwana, l'homme à la taille de Dieu, héritier du trône, papa chéri, papa, l'homme à la catalogue, nalingi yo mingi. Oyo alingaka te moto alela, alingaka te nana alela, toujours aza koimposer maboko, toujours nana avance, kende liboso, Nzambe liboso, biso na nsima. Totiaki kaka première pas, Nzambe akotiela biso ntina mille pas. Nzambe abien 10 fois ga. Merci, au revoir.